sacrifice nyonso liboso na Nzambe ekontaka. Lobaka koyeba eloko ekoluka awa te. Soko oyebi eloko ekoluka awa nabanza Nzambe akosalela yo. Amona mutu abimi na ndako na ye ayebi eloko ake kosala libanda te, alobi kake nake kobeta tour. Loka nde tour akendaki kobeta wana, basoda bazoleka na balabala, babandaki kolukisa bana mosusu ya koluna, bakangi papa wana. Mwasi nzoka nde ayekanisakaki mutu atelemi liboso ya lopango. Basi bakangaki mobali bake na ye. Eza nde moko mpe na kana yo. Yo oye komeka te, oye kobeta tour te, oye kosambela po ete Nzambe asalela yo. Lokola Nzambe asalelaka bato mpe akosalela yo kaka. Soki otangi na Bible na mokanda ya Luc chapitre 10, chapitre 10 verset 19, Bible zoloba boy. Voici, je vous ai donné le pouvoir. Quel pouvoir? De marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Voici, je vous ai donné le pouvoir. Quel pouvoir? Oyo Yesu azoloba awa. Pouvoir ya kodominer, pouvoir ya koboma bando, pouvoir ya kotumba bando, pouvoir ya koboma pe ba mosusu na ba prière, pouvoir ya kolakela bango mabe na butwa lelo, pouvoir oyo bapesi biso awa ezali n'importe quel pouvoir te bandeko na ngai. Omoni na monoko na yo wana kufa pe kumoi ezala na monoko na yo. Ebele ya bato bayebaka te ke ye moko azalaka nganga ya vie na ye. Tosoko prononce malamu na butu ya lelo, Nzambe akopambola yo. Akopambola yo. Service na biso tokomi kokende vers suka na yango. Melingaki ndenge bato mokili baloba kisuka eleke bandeli. Oyeba na kosimba pe oyo Nzambe abongiseli yo, puisque Nzambe au jour azalaka toujours na oyo abongiselaka bana na ye. Vraiment na kosengo bisiko zali makanisino liboso na Nzambe avant que tokoba ozokende kopambola Nzambe. Kopambola Nzambe eza kobeta monoko te. Kopambola Nzambe ezali kofina telefone te. Kopambola Nzambe eza kotala bana te. Kopambola Nzambe eza te kozo raisonner ke na compte na yo za 00 ou bien kende koza wana okosuka wapi to komande na wapi. Jamais. Makambo oyo za nango kochange buzambe na Nzambe te. D'ailleurs monoko na yo il faut etatola Nzambe liboso ya bandoki po ete bandoki bazala mesure ya koluka yo te. Kende kopesa Nzambe merci ndenge permettre ke moment oyo tokutama liboso na ye tosambeli na kombo na Kristo. Pesa Nzambe merci. Pesa Nzambe merci bien-aimé. Pesa Nzambe merci. Pesa Nzambe merci. Le véritable Dieu, bokonzi na bokamwa eliki ya bachante Nzambe na bikamwa teko peso merci. Peso merci papa. Teko peso merci eliki ya bachante Nzambe na kombo yo permettre te na kele maliboso na yo na butu ya lelo
Nzambe na lamuka ki na dongo na ke musala pe na zone. Natiki mwasi na ngana bana a bonne santé. Na kuti bango lisusu batanga toujours a bonne santé. Obisama na yo mokonzi na bokamwa. Obisama na yo le véritable Dieu. Nzambe pema na zo tambola na ngo papa. Pema na zo pema oyo na soki yango na mbongo te. Na koma oyo nga na zo pema na mikro. Epele nzambe batie bango basole. Epele bazo pema na mbongo. Epele nzambe batie bango na basantelina. Epele basaki basila bakungani makolo bakosi bakungani maboko. Bekai na bolikolo na telemi liboso na yo. Komisama nzambe. Yawe nzambe na tika mokomisama. Mokonzi na bomo ikomisama l'étoile brillante du matin komisama. Na commission na mutua lelo papa. Weto zanza mobati na kama na bolonza badosite. Na commission na mutua lelo papa. Weto zali mokomisi na bilaka. Na commission na mutua lelo papa. Weto zali zame maramu papa. Zapo ya bati la kama na bolonte ya bazomite. Zapo ya bati la kama na bolonte ya mama na ngaite. Zapo ya bati la kama na bolonte ya bazomite. Zambe na bikamo soki ezalaki mpona bandoki pene nga na tina kufa kala. Soki ezalaki mpona bandoki pene nga na tina kufa kala. Zambe na bikamo na komisi kombolo na kutia lelo. Na komisi kombolo na kutia lelo. Na komisi kombolo na kutia lelo. Na komisi kombolo na kutia lelo papa. Na komisi kombolo na kutia lelo papa. Merci le véritable Dieu. Merci Nzambe na bikamwa. Nzambe na lola. Monde ya ténèbres. La prépara kiwa boso na malelo. Meyo zango tebomoi. La prépara kansida. Nzambe yote otie zonga. Nzambe kunisama. Na kokikotele maliboso na ote sanke Nzambe na tango na utrasere na yo. Sanke na pesa omersi na makambo sali makangai. Osali la kama makambo iliki la kama ili kama jiro. Yawe Nzambo zosali la kama makambo iliki la maili nangai. Sama Nzambe. Eto la malibanga na tado. Eto la manzambe ya kala kala. Eto la manzambo ya linda kama na polisi nangai. Atala sali madaba jana na toujours. Merci. Bien-aimé Yoka. Yoka. Aujourd'hui, Sanzambe te ayoke la yo na buzwa lelo. Ayoka lo sambo na yo na buzwa lelo. Zamba fongola matoni ayoka yo. Pendant que toza awa, ezana batu na Afrique bazobeli la Nzambe. Pendant que toza awa, ezana batu d'Europe bazobeli la Nzambe. Pendant que toza awa, mokili mobimba ezana batu bazobeli la Nzambe. Mosusu aza na mbeto ya hôpital azoloba ke Nzambe na ngai bikisanga. Mosusu aza na prison alobi Nzambe na ngai bikisanga na prison oyo. Mosusu azoyoka mokongo pasi Nzambe na ngai bikisanga na mokongo oyo. Me ngai na yo toza kasi libima na moto alelo. Yebisa Nzambe oza moto aliongo ya korekompansenga. Oza moto aliongo ya koyokela ngai. Yoka losambo na ngai na butu ya lelo. Oyanola ngai, osalela ngai, orepondela ngai. Tosambeli na kombo na Kristo. Sala prière. Sala prière bien-aimé. Sala prière bien-aimé. Losambo emolanga ni sala prière. Sala prière bien-aimé, sala prière. Sala prière bien-aimé. Nzambe na moko. Osumi na boka mo ili ya basante. Sali langa na butwani lo papa. Sali langa na butwani lo polo. Sali langa na butwani lo mokozi na boka. Sali langa na butwani lo Nzambe munene papa. Sali langa na butwani lo papa te kosa la kosali la kai. Nzambe solo sali la kai. Na mabonde likolo sali la kai. Ezana batu bakenda kabanda kwa banganga. Ezana batu bakenda kabanda kwa banganga. Bazokende kobelela banganga. Bazokende kobelela didi
mema ya watu wakubwa. Mengai na ikopele la yote na momoyo. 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 Ikopele la yote na momoyo. Naik pembela lom kami boleh membawa. Yung kalau sambo nang anak bukan lom apa. Yung kalau sambo nang anak bukan lom sampai. Yung kalau sambo nang anak bukan lom. Yung kalau sambo nang anak bukan lom apa. Yung kalau sambo nang anak bukan lom. Yung kalau sambo nang anak bukan lom san. Papa natenga na monopoli no kwendo sana ngai. Sampai pada ke masuk pilih layu na bongo kana pilih layu mau na diri. Sampai na koyo kita masuk ite. Na oi tali ba proje na oi tali ba kampu na ngai. Ya oi na ipo kwa kana makolo na ipo pana na kujali no lambe. Kontumira ko kampu ili kama ndani. Sampai na pomoi. Yo no pienso mau maluka kamani majua kata. Yo no pienso mau maluka kamani mapona kayo maluka kayo. Yo na tingkama ndani na pomoja. Papa na tingkama ndani manza ndani na kai. Zape ya dola ngana kutia di lokapa. Nene menzapa ya dola yo. Zapa ya dola yo. Zapa ya dola yo. Tapi ayat ayat prière est la maluba. Prière est la maluba. Prière est la maluba. Prière est la maluba. Maluba oyo zo biti semposo na Zambe. Zambe akoki kosali la yo. Likambo ya kokama oyo boyimiso ko liboso matoko. Yebisa Zambe maluba tena yebisa Zambe maluba. Lokola Zambe moya sepsa na dar ayoki ayoki. Sampai lagi kamu Yesus, sampai lagi kamu Yesus, sampai lagi kamu Yesus, sampai lagi kamu Yesus, sampai lagi kamu Yesus. Sabar saya layu, sabar saya layu. Sampai sampai layu. Sampai sampai layu. Sampai asali layu. Sampai asali layu. Donc, on a battu pour le verset Moko Awa. Luc chapitre 11, verset 14. Bible Zoloba Boy. Luc 11, 14 Zoloba. Jésus chassa un démon qui était muet. Lorsque le démon fut sorti, le muet parla et la foule fit dans l'admiration. Tolobake Yesu abengani démon wazalaki kati na mutu. Kobengana Yesu abengani démon bala moko ndeko azalaki munoko ya kokanga mazoloba te maloba ezobima bien te ndeko akomi koloba bien. Nalingi naloba nini parla? Nalingi naloba keza na bato ebele lelo bazotambola basi barendre bango miwe spirituellement, basi babloke bango na kwe moko boye ya molili po ete bango bamona pole te. Ozoyebisa Nzambe korandra nga miwe te, korandra nga sour te,
Pour rendre nga malhérité. Pour rendre nga stérilité. Pour rendre nga porte malheur te na mokili. Ou bien nazala sujet ya licho. Ou bien nazala ke nazoli kababa ndaka kolakisa nga misate. Nakoma référence ya baki ya pasi. Nakoma référence ya mabe. Yebisa nzambe nga nazali référence ya isengo. Nazala référence ya isengo. Nazala référence ya kimia. Oyo lo bapo na ngai na bénéficie yango na sia mokili. Avant moi tout esila. Nzambe na ngai asali lo miracle terdi. To sabe na kombo na Kristo. Bimisa maloba. Yebisa nzambe avant moi tout esila. Nzambe asali lo miracle terdi. Makambo makasi tokekei okomona bolamu. Makambo makasi tokekei na bina yo okomona bolamu. Makambo makasi tokekei na bina yo okomona bolamu. Dans la prière, dans la prière, Manika Madosa de la prière. Dans la prière, dans la prière, dans la prière. Kami lokola makamakazi omonda tenebri tokana pona ngai. Nzambe na bikambo bitisa bato na Bible. Nzambe asalila yo na mosika lelo. Nzambe na ngai asalila yo. Nzambe asalila yo na libota na yo. Nakolinga na service oyo tokendaka malembe ba requête nazo pesa ekoka na pena ba verset nazo pesa. Requête ni nalina pesa sukoi. Eza ya Nzambe il faut atombola yo. Mwinda babomba kango na samisa te mwinda bachaka ngo likolo ya mesa. Bible zoloba na Luc chapitre 16 verset 19. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin laid, et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Mutu Nambonge Bele. Ah, bah le plus beau là, c'est Mutu. Bible zolo bela ba riche. Toka na mataka na ba vérité yake. Biso babona batu ya pasi, batu ya bolingo, Nzambe wa bolingo, yokila biso mawa. Non. Wane évangile akala. Yake nazo tambola na pantole tokoka, sapato etongama, ote Yesu akosali la ngala lola. Te. Awa balobi il y avait un homme riche. Riche ango pe azolate biloko ya pamba te. Oyo namona ka muntu azi ver ya bien abombi na
na armoire eza ya bapaye osala kerere moto abombi elamba ke oyo ezalaka elamba ya fete ozala kosala kerere yebisa nzambe atombola yo apambola yo apesa yo bongo bazengaka bongo epai na nzambe satana aza mesure ya kobwakela moto cheterese blocage bagaspillage badepense moko inutile otindelaka bandeko no mbongo bamelaka masanga basalaka nango baambiance bayebi teke yo moto ozoluka mbongo awo onyokwamaka ozokende kosala priere nzambe afongola elo maninisi ya lola nzambe alongola mpasi na vi na yo nzambe akutanisa yo mpe mata na koko moko ya mondele alingi akata mpe malobi keno zwa banka na ngai yango wana etikali na milio wana tout est possible à celui qui croit nzambe asala ndeko moko na eglize awa alamoki na ntongo akuta boye mbongo na kati ya konte na ye je pense que napesaki témoignage moko awa oyo ya serviteur moko kati na biso awa alobi nayebi te kote mbongo ewuti ozosala priere nzambe na lola apambola yo afongola baporte ya bénédiction tosambe na kombo na kristo sala priere soko tosala basengana kosala bana tosambe soko kosala basengana tosambela mpona ngai sala priere bien-aimé sala priere sala priere Nzambe pambola bana na yo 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 kolala te soko moni oza na pongi telema likolo sala priere bien sala priere ofrenda monopoti nzambe na pambola sala priere Nzambe yo ndo pambola kabati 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 Mosina bokambo yo ndo pambola kabati Yesu Nzambe na bomo yo ndo pambola kabati Nzambe pambola bana na yo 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 Nzambe kutwali no Nzambe pambola bango Namo Nzambe siklo bokolo Nzambe pambola bana na kutwali Sala priere
yoka avant na pesa requête na lina pesa na do pesa exemple na Bible. Pierre na Judas baza batumi bale différent. Yo na leki na yo to yo na mama na yo to yo na koko na yo to yo na papa na yo boza batumi bale différent. Pona nini? Étoile aux zamba pesa yo eza o ya pesa ndeko na ote. Amen. Pona yo na vie ezali o ya bokisi pona bandeko na ote. Judas ye posa nezalaki Yesu akufa. Mais Pierre malgré ko wanga na ya Yesu mais alukaka te ke Yesu akufa. Mais Judas alukaka ke Yesu asaleli akufa. Elema likolo tozoke ko s'intéresser na ba Judas nyonso ya tina bazoluka ke yo kufa. Ba Judas eza na bato basepelaka na liwa na yo, eza na bato basepelaka na kolela na yo, eza na bato basepelaka na yolela okufa obelisa bana, eza na bato basepelaka ke yo tambola yo moko mobali azala te mwasi azala te obi otikala kobonza osimba bana te. Ozokende kosadrese na Judas nyonso ya vi na yo. Judas azala mokolo azala mwana kake ya moto na Nzambe elokota ye tosambe na kombo na Kristo moto na Nzambe. Sala prière, sala prière. Sala prière,
Donc, on a lu Luc chapitre 19, verset 28 jusqu'à 34. Luc 19, 28 à 34. Yesu azotinda bayekoli na ye. Bokota na mboka wana, na village wana. Bomokuta mwana mpunda, akangami na singa. Des années. Mutu moko tatikala komatela yango. Mutu moko tatikala kokufa ye mawa. Asalaka besoin kaka wana. Soki bagesi ete akolia te. Soki babwaki ye masango po etalia te, akolia te. Bien aimé nazobandula mpunda na angle spirituel siko. Awe eza physique. Bakuti mwana mpunda akangami na singa. Yesu alobi soki mukolo na ya tuni bino molo bake mukolo aza na eboteli. Bien-aimé Yesu akotaka bitumba nawe ezalaka ya ye te. Amen. Naza na posa nzambe na ngai kita na butu alelo akota bitumba na yo. Akutana na mutu nyonso azolinga ta buso na mai na meso. Mutu azolinga te ke osepela pe bandeko. Oya na mokili mpona kolinga lokola molinga ligaya te. Yo ifo osepela. Moto na nzambe etumba basinga nyonso oyo bakanyo na nzoto yaki okoki kosepanwire te yaki okoki kosepela te na moto akanyo basinga ayamba frapa ya moto na moto lelo tosambe na kombo na Yesu. Sala prière. Rapa ya moto.
Bible zolo na Psaume chapitre 50 verset 15 jusqu'à 16. Bible zolo maboy. Invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Invoque-moi. Belelangai na tango ya pasi. Belelangai na tango zotambo na mai na miso. Belelangai na tango zopela. Belelangai na tango za na problema makasi. Nazo linga na minute oyo. Muntu ata na problema makasi. Abelela Nzambe. Abelela kanda na Nzambe. Ekuta na bato oyo bate problema na vie na ye. Kanda na Nzambe ekita. Kanda na Nzambe ekita na Egypte. Tous les premiers nés bakufa. Tozobelela kanda na Nzambe. Ekuta na muntu nyonso atie pasi na vie na yo. Yo lelo kuta na pasi akoza mutu wa mokili. Mutu wana akela Nzambe te Nzambe mutu akela ye. Jeni ni basali yo. Carte ni babeti yo. Tama ni babeti yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Bakoki kocha yo bise wana te. Sapata na bomoi. Bele na moto na Nzambe. Kanda na Nzambe. Ekite na bato nyonso bazotambusa na mai na biso Nzambe na kombo na Yesu. Zamba Pambo le pose au stade de la bien. Psaume chapitre 51 verset 7 de Zolobaboui. David Yoka David Ndazolobaboui. Présent a été David. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans les péchés. Oh, David Azolobaboui Tala, Azo présenté Bokili Tala. Ngai na botami na nzela bisu. Ou soit dala maman na ngai azwanga na nzela bisu. Pe abibisinga pe mokili na pe abibisinga pe na mokili na nzela ya lisu. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que makila mutu azalaka nango na zoto ezalaka ya masumu. Makila ya libabe. Makila na yo ya libabe. Obali pe mwasi ya libabe. Makila na yo ya libabe. Obali pe mobali ya libabe. Makila na libabe. Entreprise ozo sala pe ya libabe. Ozo sala prière. Moto na Nzambe kite na makila ya libabe, makila ya masumu, makila ya kintoki, ya non avancement, ya non réussite, makila ya famille, ya papa, ya famille, maman, et ya maman de Tosabe na komone.
Yoka oyebi tango moto atambolaka bozo omoni soki bozali bale oyo aza liboso oyo aza na nsima yo moto oza liboso okoyeba makambo moto aza na nsima azosala te me moto aza na nsima azoyeba bageste nyonso yo ozosala soki ozotambola malemi akoyeba kaka ozotambola malemi soki keno uswat ozobeta maboko akomoneka ozobeta maboko me yo moto oza liboso okomona bageste ye azosala te nalingi naloba nini par là nalingi naloba ke monde ya ténèbre lokola bango nde babanda masolo na nzambe elongo bayebaka nyonso oyo yo osalaka na sa mokili. Pourquoi? Puisque bango bazogere mokili oyo na butu mpe bazogere mokili na moi yo oza liboso na bango me bango baza na nsima oza liboso na bango mpo na nini? Puisque butu oyo obundaka po ete osepanouir obundaka po ete omaîtrise vie obundaka po ete ozala bien en bonne santé tolobake mutu nyonso oyo asalaka tu etuke no azala bien azala malamu monde ya ténèbre ezalaka nsima na ye mpo na kotala keno yalingi abonga tosali tobenda ye na nsima mpo na kotala po ete no yalingi azwa mosala tosali tobende na nsima yazwi diplôme akozwa mosala te yatangi classe totinda ye na poto akende kotelengana naye badiplôme wana neti yo onyokwami soki seta na université soki combien d'années donc badiplôme nyonso oyo ozwa français tikali na molongo nde
Ondre nani président de la France, Macron. Donc, yo comment en français, n'a pas ça. Ce qui monte à l'objet là, yo bokisi. Donc, pour la yo, on est qui na Macron. Et ça, les cambo français, et ça, les cambo ya famille na yo. Et ça, les cambo ya famille na yo. Bambe konanga, soko kati liete. Ata oye na poto, badi ko fanda pembeni na Joe Biden, okobonga kate. Okobonga kate. Ozo sa la prière. Moto na Nzambe na lola. Moto na Nzambe. Elandela. Etumba. Nyonsi ya libabe bate na vi na yo. Libabe bande ko bututu. Moto na Nzambe tumba nyonsi ya bututu. Ezika. Tosabe na kombo de Kristo. Moto na Nzambe tumba nyonsi ya libabe ya bututu. Moto na Nzambe tumba nyonsi ya libabe ya bututu. Moto na Nzambe tumba nyonsi ya libabe ya bututu.
même j'ai d'ailleurs, ça va dire quoi il ça hôtel, pas si nous sommes dans la ici. Bien mais c'est-à-dire, les lopins ça va nous sont pas si nous ils sont où dans la hôtel, hôtel ya famille. Ozo quoi il ça ya mo, ozo tere ma bisi ko ça, ozo na ndaku. La kukala kwa nyumba ndako quoi il ça ya wa ya mamoto to sambe na komo. La famille na maison Boya. Alors bien aimé des Seigneurs, la joie du son Zambaza prêt à Bobamboula. Dans le but Zambaza prêt à Botombola. Et bien aimé Seigneur, la Seigneur pendant que vous y sommes à Kantina. Dans le lingo Bondila, avant de démarrer, dans le lingo Zonga, tout le monde va t'amouetter, même Zamba Lobaki, la malheur et où t'as la poussière. Alors bien aimé, ton zobon de la mystique, la Seigneur pardon pour Kama. Ils sont toujours pour Kama. Aux autres qui ne ressemblent, aux autres qui ne s'oublient la Samba. Une des hommes que je serai ennemi de vos ennemis. Ceux qui connaissent Moukili, ils doivent reconnaître que Biso Batou, tous mes ennemis. Bien aimé Seigneur, Zama Lobaki na Ngomba, Alobina, Nicole Koulousou. Maman Bazolela, Ezolela, alors Paul Langaïte, Paul Biomilela. Ceux qui n'ont pas été mouvés sous ma salle, et bon, ils étaient à Kokaouka. Bien aimé Seigneur, ceux qui nous connaissent Moukili, Maïnake, et bon, ceux qui me connaissent Moukili, Bakonseleke Makambu, Batekakie, Babomakie, et Bongoyo. Yope Bisika Ozali, Azolo Malabiso, ne vous inquiétez de rien. Ozobele na Epakalobi, quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ozo que ne comptez les misanzambe na vie na yo. Ozo que ne comptez les misanzambe na misala na yo. Ye mukolo Moukili, Baïnie, Batekie, Babomie, Bakonsele Makambu. Même Pilate Azolo, Bolingi Nadi, Bazolo, Pesa Biso Barabas, Ye Bozoye. Bien aimé le Seigneur, Tozobele Nzambe. Moutounion soit inavina yo. Moutounion soit inamisala na yo. Moutounion soit inabana na yo. Moutounion soit ina. Bien aimé Seigneur, ayo no zobe baina yo. So qui likola ndoto apamba na ne kokisa mite bazote kamutu po boma ye. E bongo yo mtoye tasini ba kosalo nini. Bozobe la zamba kota bitumba na yo. Zamba bundela yo. Zamba défendre yo na maboko banguna to sambe na kombo na Yesu. Zambe na kutamwa, Yesu Masia, Elika Basanto, Zambe na Lola.
Ça fait 20 ans, ça fait 30 ans, Koufa Kala. Mais comme on est ici, on va le béla. Amen. Et bien, tout le béla, à cause de ma cambossée, la salle bougie. Yoko le kana, bien aimé Moukilio, Boété. Yoko si la Moukilio, n'a évité la position de nos alangwa. Hein, bien aimé. N'a l'ignon semble la psychobisicose. Mon nana tosabou, nous t'en tirons la salle Moukilio, Azadi. Biso tout au Koufa. Mais liwa ya batu bakali ndeto boyi yango. Liwa ya muto alobi yo solo zokufa okufi pe. Zato zokunda yo bakundi yo te wana ndeto zoboya yango. Liwa yo solo utana décision ya batu mukili. Soki Ezekiel bato ela ye prophétie. Nzambe mutatindi alobi kende kwa bisaye na zoboma ye. Ezekiel sakumba, Ezekiel sabandi ko rappeler Nzambe. Ezekiel sambeli. Décision ya liwa Ezekiel eutaki na Nzambe. Tango Ezekiel asambeli prière ya Ezekiel ebongoli décision ya Nzambe. Ebongo décision ya bato bazokana vina yo kufa. Ebongo décision ya bato bazoloba yo kundama. Bien même na sengi yo pardon sambela. Soki décision ya Nzambe échanger na cela prière. Na ga biso lelo ya banganga ezo changer na cela prière. Na ga biso ba obakani vita yo kufa ezo changer na cela prière. On a la puissance ya kufa. On a la puissance ya sacrifice. On a la mort civile. Ici ka osali bien aimé sambela soki lelo kufi to bosali yo. Soki okufi ok on a vu qu'une seule fois. Ozo bengana yango na bana na yo. Na bien aimé comme mon spécialité pour les États-Unis la bien, on a la chambre bien, on a la bien, on a bien. Bien aimé tango ya mutaye baka yango te. Ozo telemela yango parfois oya yo bato na zela mutuka. Parfois oya yo na zela biloko. Parfois oya yo tango yo appel au prix de Christ. Ozo telemela nguya nyoso ya kufa. Esprit de mort na vie na yo. Kaka siko e banda ko kanga bisaka e bima. To sembe na kombo na Yesu. Yahweh,
Saoul a donc Luka. Ndanga, ake robele la nganga. Ni par des songes, ni par des signes, ni par des prophéties. Tant que maman a dit, ne t'inquiète pas. Maman a dit, abani kobela esprit. Tant que maman a dit, esprit. Il te dit, que ça, moi, les sakoufas kala. Aye pour répondre à l'appel de maman. Bien aimé, parfois esprit n'a pas zobé la on a pas. Parfois esprit n'a pas zobé la on a sa mal. Parfois esprit n'a pas zobé la on a évité ce qui voit. Puisqu'on a besoin de fauter esprit, ne peut pas travailler dans Yahoo. Puisqu'on a besoin de fauter, bien aimé Seigneur, à ceux qui besoin esprit, aussi l'île Zawana. Ceux qui ont esprit, aussi l'île, aux autres, mais la physique, on a besoin de la cérémonie, pour la fois, il faut qu'un esprit n'a eu. Puisqu'on a besoin de la cérémonie, pour la combler l'esprit à Bananayo. Pourquoi Bananayo va s'il a maillé, pourquoi esprit n'a pas besoin de travailler dans Bango. Bananayo va s'assumer esprit n'a pas besoin de travailler dans Bango. Aux autres, la moto, puisqu'on a besoin de la esprit. Because my son is going to be a yo. Ya que malaria contra la cuna yo. Malaria contra la vino canta el yo. Vaya para nosotros sabe la condora Eli afin la carte de désert. Et là on relie les athées. Il y a remis les athées. Eli a tombé la mise sur Nicolo. Il ne sort pas la gagne. Amoni combe. Azo yana libre. Azo yana sardi. Tant que Eli a bangi, alors qu'il m'a envoyé ici au bangate. Ngai nzambe munatindi.
même jour wana ayebisaki Jean Baptiste oyo komona kolombe kokita likolo na ye, sache que c'est l'esprit qui est venu sur lui. Bien-aimé de Seigneur, esprit ekoya ekona nzela nyama, esprit ekoya na ndaku na yo bayaka na nzela banyama, bayaka na nzela ya batu. Tala nzete Moïse azalaki nango, Moïse azokende kozwa nzete abwaki liboso batu, nzete ezokoma nyonso. Est-ce que nzete Moïse azalaki nzete? Bien-aimé Seigneur, pourquoi ndaku na yo batikeli eloko? Pourquoi bien-aimé ekotaka na kati ya bilamba, ekotaka na banzungu efandi yo zoyeba te, ezokontrole ndaku, ezokontrole libala na yo, ezokontrole bana yo. Esprit nyonso na minute soki ekoti na elamba, soki ekoti na nzete, soki ekoti na yebi te, soki na tepe, soki ebatami wapi na ndaku na yo, kaka butwa lelo na fome na yango nyonso ozotelemela yango ekanga bisaka ebima tosambela kombo na yo. Nasengi yo pardon, matisa niveau brillant. Fija suka, mbonga na biso esuka. Fija suka yango. Tango Élysée akufi. Bine zoba na ngai, ezalaki na batu babandaki kokunda bitumba. E na kati na bango bato bakufaki. Baje kozwa moko ya bato bakufaki na moko ekangamaki na mboka Élysée. Bazwi nzoto ya mutu wana baye kobwaka ngo bisika nzoto Élysée ezalaki. Bible ezoba na ngai tangu kaka nzoto wana esimi nzoto Élysée mukufi wana asekwa. Bien-aimé Seigneur, nalingi na biso lomo makambo Élysée akotaki nango na libulu ilipala tikela yango Géasi. Mais tellement que Géasi tikala lelo kote akoti na nyonso yeye na libulu. Bien-aimé Seigneur, pa oyo zoyeba te vi na yo mama leki akota nango na libulu, vi na yo tata mosi akota nango na libulu, libala na yo mama leki akota nango na libulu. Awa yo zoluka yango yebisanga nana olandela yango kuna, nana yango osambela kuna, nana yango okende korekipera yango kuna, nalingi bisika ozali. Bibezo batangu Yesu akufaki ate kote ya bakufi na kata lelo ifo nzambala nda libala na bakufi kala bi lelo nzambala nda semono na bakufi kaka lelo nzambala nda mbongo na yo soki bakufi mutu bakendaki nango soki eza noko mutakotaki nango libulu soki eza mama leki mutakotaki nango libulu biskazo bakendaki libulu nyonso bakendaki kota yango kaka sikoyo eyamba moto tosambela kongo na Yesu. Vraiment, aux hommes au Pambolan. Amen. Au comprendre la bête, on a dit aux hommes au lot. Amen. On a dit aux hommes du Nesemo. Amen. Soit les lots aux hommes du Natini. Amen. La Seigneur, si quoi le Simba, il est au Yakinango, il est au Yakinango, on a posé l'épée, il y a au Simba au fond de l'eau. Aux autres, la bisiko Zali, aux deux Bissanzambe, dans là, au fond de l'eau, pour Salusambo Nayo. Sambo na yo elata nzoto ezala kaka ne yano spirituellement te mais physiquement pe to mone yano to sambe na kombo na yo.
Alors, bien aimé, comme la mission est allée, vendredi à l'élo, nous avons déjà programme et serviteur et service et l'eau continue. L'élo vendredi, ou là, il doit souka l'élo. Samedi, ou là, il s'agit. Et dimanche, qu'il te doit pendant 10 heures. Et la PCA va bien avant, nous allons monter sur ma maison. Parfois, il y aurait baptisé qui était pendant 10 heures. Vous avez la baptisé au bateau de Nabaya, parce que le baptisé est à nous de Banda. En tout cas, sur mon ami, il n'a pas au monde à la vie. 10 heures qui était bandit, qui ont 12 heures juste. On a programme la mission le dimanche, samedi, il y a les autres en intercession. 18 heures juste, à 19 heures juste. Et d'ici quand vous allez, vous avez recommandé qu'on soit en chambre pour attendre, vous avez dit ça, Kolo, allez, Kaliboso, Nayo, Kolo, à la guide, Nayo, vous avez dit ça, Kolo, à passer la yo, to sambe na kombo na Yesu. Sambalola mobateli malamu, yawe na beleli yo kola tambola liboso na ngai, yawe na beleli yo Seigneur zala pole. Yawe na seki tanda loboko na yo likolo na ngai. Sambalola loboko na yo ne kamba ngai, loboko na yo ne tambwisa ngai, loboko na yo ne konza likolo na ngai. Kolo na beleli yo Seigneur, kita nzamba nzela na ngai, kita yawe na sia pongi na nzela mituka, kita bisikelo na kozala na sengi presence na yo esinga ngai na kombo na Yesu. Et pour la conclure, tozokima lokoka ya papa mpona suka ya service na biso na lelo. Pour s'amener pour le programme, je pense que tout le monde n'a pas toute la journée n'a pas de télévision dimanche de tout le monde après prière de tout le monde tout le santé là Zambé oye baki nini kuelaki liboso na yo pe ye moko oyebaki que non tokozala na service ya 30 jours na kati na service oyo kozala na bato bakokangolama tikete nzambe na oyo yosali kati na biso tokozanga kozala reconnaissante liboso na yo na makambo oyo yosali biso na service o papa nkolo tikete oyo nano osali te oyeba na kosala tokokisa yango tikete ozala nzambe na biso oyo tokotambola na ye ozala nzambe na biso privé ndenge otambolaka na Mose na bana Israele bazalaki na yo lokola nzambe na bango privé puisque nyonso Mose abandaki koyebisa yo obandaki koyanola bango toujours tikete biso mpe kati na service nyonso tokolobela yo meme ata liloba na lobelo na 1 minute ata liloba na lobe na 1 seconde papa oyanolaka tikete nzambe opesi biso courage mpe kondima ya makambo tozalaki na oyo topesi biso solution na kombo na Yesu amen.